motema te tokangaki likambo wana. Alors na 1999 tango papa Mfuma Mbanza tozalaki ne awa na Nkamba ndenge toyebaki ke nzoto ekomaki malade mpona kobima ezalaki na biso pasi. Sikoyo na mokolo wana alobi ete namoni mwa makasi nabima nanu moke natambola. Tolobi papa problème ezali te. Ezalaki ye moko papa Mfuma Mbanza, ngai papa Nzinga oya munganga na tango na papa Kayomba papa John bazali tobimi. Ya lobi to balena na Yanda. Chauffeur papa Citra. Toke na hôpital ya Yanda totali tosilisi. Bon, tozonga siko tokomi na entrée alobi bon est-ce que beaucoup ko permettre nga na koma awa na Lukengo. Papa Nzinga alobi ngai kaka papa tolo yendi kaka tokende. Tokomi na Lukengo a diriger biso ti na kacha Lukengo kono. Tokomi wana tokomi nesika moko totelemi. Ya alobi totelema totelemi. Batamboka baye wana bapesi mbote. Bakamwe papa ne papa azokita te kaka na kacha motuka. Batamboka Lukengo basepeli papa bapesi mbote esili papa alobi bon tozonga. Tango tobandi kozonga tokomi na kubima Lukengo wana papa tuni l'air nini papa 11h. Mais bon est-ce que vous pouvez permettre nga tokoma na kikoka total la papa Moïse na boutique. Ce papa tolobi a problème ezate papa. Kobima tozo bima na Lukengo mwana moko ya muke ya 2 ans azwi libanga abambi na voiture tozalaki na mwana papa Mfuma Mbanza. Papa Kayomba lobi mboko penza Lukengo ata bana mike esprit mabe voiture papa zo yeba ngota bambi ngo libanga. Papa Mfuma Mbanza lobi oyebi teke nga na fanda awa na Lukengo na salaka 4 awa na Lukengo. Bakayombo na ba John lokola bazalaki ba journaliste basali curiosité papa ofanda ki awa na Lukengo 4 période nini wana et puis oyaki kosala nini. De papa Mfuma Mbanza abandi kopesa biso historique alobi ete na 1948 emonana kiete tokoyamba bapaya na mikole koya. Alors esengelaki tosala bilanga tolona tango wana bapaya banda koya toyoka pasi te. Bato bamboka pe bapesaka nga bazamba ye moko papa Mfuma Mbanza za koloba alobi bilanga wana ngai moko na bandaki kokata. Sikoyo na tango wana bapesaka nga elanga na zamba moko babengaka awa mango ntwango leka kote ya zumbu dakela na sekuna na mois de septembre oyo ezalaka pote mpona kotumba zamba elanga. Siko papa Mfuma Mbanza ake kotumba elanga tango atumbi moto elandi ye. Moto na tango elandi ye akimi moto wana moto ngo elandi ye lisusu. Donc moto ne continue kolanda ye banda na se ti na likolo moto wana elandi ye ti eye kosukisa na cimetière mama Mwindo moto wana. Mais ezalaki mabongisa tata Nzambe. Sikoyo ye moko papa Mfuma Mbanza za kolonga tango sikona na kimi moto wana na mati montagne moto ezo continue kolanda ngai na kiti ti mai babengaka Mankasa. Boyebi Mankasa toyebi Mankasa tango na komi kaka na Mankasa na traverse mai wana mbala moko mutu moko
abimelinga mutu moko munene mulaya simbinga alobi kobanga te bakosala ta likambo moko te tosalaki quelques minutes moto wana sikoyo biso totuni papa mutu yango mutu ya mboka ou bien autaka wapi ye réponse na yete na yebisi bino kaka ke mutu moko munene mulaya abimelaka ngai asimbi ngai alobi kobanga te okomona nota likambo moko te bala moko tango aleki akomi place papa simoki mbangianga natongisaki ndako oyo tobengaka résidence mama mwini kuna na cimetière place wana nde aye kokweya ye moko papa mfuma mbando yesiyokizoke akweyi tango akweyi afande na tango wana esobe munene bandako ezalaki te ndenge ezali sikoyo esobe munene ti ngonga moko boye alamuki ye moko aye malembe ti aye kokota na ndako na tango wana ndako na ye ezalaki esika ndako ya papa Mavunia oyo azalaki président Afriki papa Masamba ndako na bank place ezali ndako papa Fongo ezalaki wana nde tango aye kokota wana nzela akotelaka kote nzela mamaki sita pi aye kobimela kote dispensaire akala ezalaki nde ya kokota wana mama Mfuma Mbanza amoni ye papa nini boye alobi te moto elandi ngai kasi na tango wana papa Mfuma Mbanza na tango wana soki namoni ndenge wana nakokende esika mosusu te fona luka esika mvwala ezali na tango wana mvwala ezalaka na lukengo na ndako papa Tomatuvumana nde papa Mfuma Mbanza nde akenda ndenge na yaki kofanda 4 ans awa na lukengo wana maloba papa Mfuma Mbanza sikonga na tuni papa oyebisinga makambo ya Mankasa mais na 5 mois papa Mfuma Ndongo mutuna tunaka biso oyo apesaka maboko komemisa ikulusu ke mutu mwindo Simo de Sirene papa Mfuma Ndongo alobaki te mikolo ekoyeba na soki na zamba nini soki na Mankasa soki wapi sikoyo oyo koloba makambo ete ndenge otumbaka elanga wana eke mutu abimbelaka yo na maya Mankasa donc na makambo papa Mfuma Ndongo na yo doto elakisi ete kaka yo wana basimbaka na maya Mankasa papa alobi mana ngeyi lukuikulu lwako wana yo ba recherche na yo ana papa Mfuma Ndongo papa Mfuma Mbanza yipsinga ndengwana alors talo to komina kikoka lisolo wana salinete katani solo lina papa Moïse sili photo zonga papa Mfuma Mbanza tuni nini oyo tolubi papa siko to komi 12h moins est-ce boko pesa nganzela potena koma na tadi na tala bilanga papa waneza bolingo na yo bisomo to boy qualité to continuer ti to leki Congo poto koma na tadi siko na katikati wana le mutuka vice platine ekufi papa yebisi chauffeur Citra yo bongisa mutuka na tango wana ba telefone ezate ndenge tukosala kamyo kaka moko ya suite ezalite pote papa azonga mwepe kite ezalite to fanda ka wana presque pendant 1 heure du temps basimoka yombo na bajon kotuna kaka mituna na papa Mfuma Mbanza ndenge nini moto wana ilandelaki ye mutu oyo oyaki kosimba ye azalaki nani papa Mfuma Mbanza pesi biso histoire mbotama na ye kokola na ye na pasi oyo ye amoni abi pasi nyonso wana ezalaki ndenge expressé papa Mfuma Mbanza pasi nyonso wana ezalaki bolingo ya tata Nzambe ke fona mona pasi wana po soki na bonzoto kaka nde na monaki pasa ndenge te
mais ce qui est là qui boli matata nzambe yango na mona ki passe nyonso wana. Alors papa Kayombo na papa John batuna ka mituna ebele tango mituna esilikaka bala moko papa atuni sitra enseke eni kamne ka yila magani ko eso bonga kaka te papa eso bonga kaka te aipsi mekana tango pe a démarrer kaka esimbi albibo to zongela na biso awa de tu kozonga na nkamba. Alors mituna to ndenge nazokoloba boyo papa Kayombo esika bazali kolanda ngai ezalaki kaka pona kolo Yesu papa elaki sete kaka yo kolo Yesu ata mwana buso tulandi maloba papa diangenda na ndenge opesi biso historique awa maya mankasa wana do yo kaka kolo Yesu bino kaka nakondima na bino ngai te bino kaka nakondima na bino. Donc réponse papa Mfumambanza nde yangwana tango toyeko zonga naye moko ndenga alobaki ete ndenge akikoloba nde Noël ndenge pe Noël ndenge ebandaka po awa na kati ya ndako na ye toyebisi ye papa kota na ndako wete okoka kolala lelo Noël kasi papa likambo yango ya kolo Yesu do yo moko oyebi yango kamonoko bena no telemo yo lupi kolo lweno. Do papa Mfumambanza azoloba kaka tango nyonso ete ngai te bino nakondima na bino mituna ebele yo kolo Yesu Mfumambanza ngai te bino nakondima na bino. Kasi na 5 mois papa Mfumalongo aye kolobete boza komona eke papa Mfumambanza kolenga ya maboko na ye mikolo ekoya bokoyeba tina ya kolenga ya maboko na ye. Siko tango ya kubimisa makambo ya Noël tuye komona pe papa donc bazalaki na ba secret na bango me moye babimisango claire ezalaki te mais biso nde tozala kozala pene na ye na moke tobandaki koyeba na mokolo wana tango ye moko agangaki Noël na 93 soki na bosani te na 96 na 96 na tango wana bapapa mafu oyo mboki bazalaki alobi tele oya ni mosi Noël mete kupaka makanisi nyonso ndenge ezalaki na 5 mois na papa Mfumalongo papa babandaki komibomba mais papa Mfumalongo na malembe babandaki kolobete mikoleko ya ndenge bokobenga kabiso papa kolutu nzambe papa Mfumambanza kolo Yesu ngai nde tata Molimo Santo ndenge mwana bokobenga kabiso papa tekobenga kaundenga boye bakete bozali na mokumba monene bososala likambo yango malamu pamba te bokotunama yango toza kolobela mingi mbotama ya papa Mfumambanza Noël yende kolo Yesu ya solo biso kaka te papa Simoki mango ngandinga kaka te papa Mbenza kaka te ote papa zakupe mama kwa kiadi surtout mama kwa kiadi ayebi makambo mingi ya papa Mfumambanza mais na bambuta msusu kwa papa Nzinga bazali wana papa Tukembo sope bazali papa Humba po tango wana aksida ya kikulubute salamaki wana papa Humba azali deja ao to bande kotuna ni papa Mfumambanza oyo ba defila sa kosala na mozole mais yebaki likambo mais moyen ayebisa biso peza clairement ezalaki te mais tango accident salami akomi na Kinshasa biso tango tokomi kuna biloba papa Mfumalongo donc c'était
tango na misaka traverse kwa sala accident na kikulukuta tango tokomi kuna papa Mfumu Malonga alobiki bino to kozala kana mbuta boye bakete basini wana za kosalama na mikoleko ya boko yeba pona ni c'est vrai que ngai papa Mfumu Malonga na sala accident lukulu wana makila si supermarket mais para nini makila ya papa Mfumu Mbanza yeko sopana lisusu na mikoleko ya boko yeba bino bakimbangiste bosala ka ba recherche makasi wana maloba papa Mfumu Malonga ndenge tofanda ki bango misatu ya bole ao na nkamba pona kosukisa ndenge tozali kopesa na kaka mayele ndenge papa Mfumu Malonga banda ikolobela ngwete biso toko bomba ka batu na biso oyo bayebi makambo ya kala batu nyonso wana oyo ya kala bazali très nécessaire bakobomba bango pamba te ezala likambo bokoyoki la passe nani mtazalaka fulani mtazalaki si akomi mobange kasi ki mobange wana c'est vrai et que ya des fois makanisi ekokimbaka na ki mobange kasi mbuta pe mususu komona ti akomi mobange penza ndenge papa Mfumu Malonga alobaki yango ete na tango na bango bamibange mususu bazalaki ete akomi penza mobange mais aza koloba okotala nzoto ekoma lokola mabele ne bakosokola kayi kasi nzoto ekoma lokola mabele soki tango wana ekoki omona bobimisa ye muke na libanda pweto azwa mopepe mwaye penza basimba ye penza na batu bakuyi kosimba na bango mais tamula ye pona kosimba mwa pasi omona batwe njete oyo ezalaka na bitape mibale baturi de onsingo gala baturi wataunjanikira mwine donc bachira libanda pwete azwa moyo yango bamibange wana tosalaka na bango posa pwete bayebi makambo ebele bakopesa kabiso yango na makambo mingi oyo eza koleka na kati na lingomba tozapela bobange na biso moko ye ayaki koloba na biso te papa makambo nyonso eza koleka papa Mfumu Malonga sima ya 5 mois apesaka biso lettre moko circulaire mpona kopesa makasi na makambo elekaka na 5 mois pamba te sima ya 5 mois maloba papa Mfumu Malonga asengaka na bapaster nyonso oyo baasistaka na soirée spirituelle au na nkamba eke ndenge bozali kokende makambo oyo bozwi au na nkamba bokende kosala teke bobomba yango na kati na bavalise ekoma lokola ba archive te bokende kotangela yango bandimi bayeba makambo nini elekaki na nkamba kasi ya solo emonanaki ete malgré papa balobaki kasi na tango bapaster oyo bazalaki na nkamba bazongi bisika bakofandaka makambo nyonso oyo bazwaki na nkamba ndenge papa Mfumu Malonga alobaki te ezala teke ba archive bakende kobomba bango bakendaki kobomba yango balakisaki na bandimi te yango na 1992 nde papa Mfumu Malonga ayikosala susu lettre circulaire ete makambo nyonso boyokelaki na nkamba bozwaki na nkamba malamu bozongela yango lisusu yango tokobenga oyo nkulu na biso azalaka na tango wana papa Nzinga Kinsukulu aya koyebisa biso likambo yango ndenge nini ezalaki po yango eza komona na sikoyo na ndenge nini eke papa Simo Kimba Nkyangani atali ndenge atambusi lingomba aye komona ete asala reforme na lingomba na ye lokutakanu esalami kasi sima ya lokutakanu ndenge papa sengelaki yango eke makambo nyonso wana ekende kotangama me bamisusu baki kosala yango lokola ba archive ndenge papa Mfumu Malonga alobelaki yango bake kobomba yango mbuta na biso oyo papa Nzinga yango amonaki ndenge wana aye kosala biso rappel na 5 mois ezalaki
siko pezali komona na yango papa soki tokoki kolamusa yango topesi nzela na papa Nzinga ayebisa biso ndenge nini esalaki na 1992. Ngi na introduction papa Katembo bosikisa tanga circulaire yi. Merci papa. Mais le coup dans un sujet à mon aîné il y a 5 mois et si quand on y a dit abiso ba pasteur oh yo papa la kakabiso bien yo zala abese biso programme était soki ya liboso bo bombi makamoyo na teibino toto teibino ko bandandelo bokozonga na bisika bo wuti bamindimi na bino bakomona bino ndenge bozalaka te bakomona bino bokomi ya sika penza pe bakosepela na bino bakosala bino makambo basalaka bino te ya mibale ndenge papa alobi bobomba makambo oyo na batiroire te me bokende kotransmettre na bandimi ndenge na peseli bino. Alors moto na moto makambo ya kolomba ezali ebele c'est-à-dire bisika bapapa baniati etumoli motema na ngai makanisi na ngai papa nasisa nano esiko yosuka seni yawa ete batinda biso tokende kosala mingi bakanda kotana batiroir me moto na esaleli na ye ngai na mayombe nazalaka pasteur de district ya Bas-Fleuve tango bengamaki ba délégué de district na tambolaki moka nyonso oyo ezali na lingomba ya tata Simon Kimbangu na Bas-Fleuve na ba musicien na ngai na ba pasteur na ngai ya territoire na salaka programme monene chaque secteur collectivité secteur na tangwana bandimbi nyonso bakomata esika ya paroisse na biso toye kosala bango poso mobimba mikolo minei ya matei oyo tozwaki na nkamba chaque pasteur doit prêcher maoyo tozwaki na nkamba po mazalaki bien aligné mokolo ya mitano ezalaki mokolo ya ntubela moto na moto abimisa oyoki mayeba tata bapesi biso tomipetola tomisukola tobenga masolo bana ya nzambe mayebiso tozwi mpo na biso te mpo na bino. Alors kobanda lundi matei mardi matei mercredi matei jeudi matei vendredi ntubela ya mondimi nyonso samedi nde ezalaki mokolo ya suka oyo bazalaki kosinye ete mai manso nasalelaki na kozongola lisusu te ndenge natubeli papa nga nasalelaki ndenge wana na Bas-Fleuve mobimba bayebi yango lokola nazalaki kosenga bango kolia na bango madesu soso biloko nyonso toliaka bambala tout ça mpona bango moko cuisine ezalaki bonene lokola basoso ezalaki koya ebele bazalaki kolia parce que mikolo nyonso madesu mabe bakei kofunda ngai na Kinshasa epai ya papa Mfuma Ndongo Diangenda papa Nzinga kuna na mayombe tala moto akeni kofunda ngai mawa mingi papa lobi mengai awa avant yo oya tata asha ye koyebisa ngai ete na mayombe moto epeli lingomba bato bapetwami Nzinga aza kosala musala ndenge otindelaki ye tata moto ye koyebisa ngai mena yo yeli ngai makambo ya basoso
basoso yango aza komema na ndako na ye to abite bato bazali kolia abi bokende abengi ye na yombe de chela Kinshasa na ya Kimbangu abengi tata Tomapako aye tovandi kula na sima abengi tata wana alobi repete makambo ndenge oye kofunda nkazi nzinga makambo mabe azosana ba frère akomi kolenga natali na seki papa mumpasi tona po biloko wana baza ko kongola amemaka nako hote ya nini ho bo bato baliaka mais soki bino moko bozali kolia mabe ezali wapi yango wana papa oyo moto na moto amiyebi ndenge esali na ye na ba fleuve na sala na tambola ndenge totindamela awa na eko sili c'est la carrière na ngai na Bakongo awa na Lukaya na tambola ti na salaki ndenge longobani nde tangu tokomi na 92 un jeudi batikelinga mukanda na tata moko lekaki na mutuka na vi mukanda na tangi mama Nsalulu Polina mwasi ya papa Kulutu wana papa Kulutu asa tiki biso atindi mukanda nkwazi nzinga fumwa kubuka tele donc papa dangenda mokonzi na yo alobi lobi na 20 midi soko komite okomona ye lisusu te na vi mokanda papa kendeke na poto me akomelanga mikanda ya boyete menazo ko na poto akonenga mkanda sona keita mon to mona nite na komona ye lisusu te akokenda wapi elengi singai masananga lobi te lokola manda komi boye likambo ezali lobi na tongo kende na tongo na lamuki na misukoli na lati na bimi na nzela na moni voiture moko euti lukala na telemesi yango ba telemi ngambeno kende Kinshasa o 1000 francs bi 1000 francs yango na pesi ya meminga na ke Kinshasa na komi Kinshasa na 7h30 na yebisa ndeko na ngai Edouard Lotunu na bumbu na leki wana na mona ye naye boni wanga ngabi na zako kene pa ya papa tala mukanda tindelingai yani oh me mbuta kene te mbuta kene peut-être samedi na kutu na tetem tanga ngana ju mukanda tikana kene mwasi na ye mama Marie alobi twa katula enza mvimba mumpasi ke musungula muntu andombe bika tata nzambi mfumu Yesu ye tata mwanda velela baluvana ngolo za onso mpasi twalunga mumvita twanunga mumvita ei luvuvamo yengemba biakala munzozeno munkumbwase ye mwana ye mwanda velela amen. Fait à Kinshasa le 17 mai 1992 mono weno se mfumu le représentant légal d'Angenda Kuntima mfumu alongo. Yatakwa mbangiza mibanganga za nzambi twalungile minkuikizi mbasi beno nokala ye facilité mukutusalisa makambu yango baba mendinga makambu yangoyo bandeko na ngai banzambe na ngai papa dangenda mokolo ya suka apesa ngai na yebisa bandeko na nga banganga nzambe tosalisa tata na ye tango akoya po soko tozali na bizaleli ya ndenge wana tata na ye papa Simon Kimbangu kiangani akozala na facilité ya kosalisa biso mais soki tokangani na bizaleli biyebi komami awa pasi na biso ekosila te yango wana esalaka ngai pasi bisika nga na tambola na sole spirituele na yebisa na kimvuna na tangela bango yango mpe na limbola bango me mawa munene na mona papa liwaya papa diangenda ekutanga ina kimvuna kolongwa na kimvuna bamboka nyonso yoka litomba na muntu mwindu luzoba bazana yango
kolongwa na kimvula na kimbuba te na yinkisi totambula butu ngai na mwasi na ngai pauvre moka moko te bazanga kobeta mbunda babina podi angenda akufi alors que akiniki kotola biso bomengo alakaka biso akoma na Kinshasa babwakeli mabanga mena muntu akotola bino bomengo bobeti mabanga papa katembo kakanzinga bokozonga na bindo papa umba otikala wana papa umba soka tikali wana pambate tango papa mfumo mbanza tozalaka na ye awa ndenge abimsaka likambo ya Noel bangonde papa umba zalaka présent mais papa umba pe papa mfumo mbanza pesaka ye makambo oyo akoki koteya na tina na mbotama na ye to na tina ya Noel ya papa dia lungana yango papa umba topesio nzela bandaka ndenge na 1996 ti ye kokoma na l'an 2000 ndenge nini bozalaki na papa mfumo mbanza na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu ndenge papa bapesi biso programme pona koloba na kobanda na le 24 décembre 1990 chaque fois na Kinshasa papa Fumonlongo soki date wane koki Noël ya décembre il faut bakende na matete mais mukolo wana papa Fumonlongo akendaki te tango ekumaki na 0h azalaki na ye na centre d'accueil alobaki ete tokoki kondimaka te kolanda makambo ya bato mosusu na nzela ya lokuta likambo na tango elobamaki keleke bambuta bayokaka likambo wana me bato nyonso bazalaki kuna na matete me yakendeki te aloba yaki kotuna papa Fumonlongo papa me soki likambo abakisaki papa yangoyo le 25 décembre le 25 ok me sanza nde yango te me mikolo mikoya bokoyeba sanza nini oyo nkolo sabota maka tango tokumaki na 1996 tokota kinda kwanza na 0h tango tokota kinda kwanza na 0h mateye sili na tango wana tozalaki liboso ya petit mise na ndako ya papa Fumambanza tokota kina temple te biso nyonso to zalaki liboso ya ndako mateye silaki parti sociale ba communiquer pesa mili a bien papa représenter ville sainte nde ateleme pona ko pesa papa Fumambanza mbote tango papa telemi to pesi mbote sikoyo toza kozela papa aloba sikoyo tango tozali kozela maloba papa toyoka kaka mbala moko Noele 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 Noel biso baso tozala kesika wana to sepela ke makasi pe to beta ke maboko alors makanisi na meso mayake te papa Fumonlongo aloba kete le 25 d'accord mais décembre yango te sanzo yonkolo sabota makame mikolo mikoya bokoye ba vrai date oyo na sanza oyo yonkolo sabota maka donc ko banda tango wana to sepela ki bongo na biso efungwa maka alors ko banda 1997 to bande ko organiser 97 98 99 tango to komaki na 99 na le 24 décembre 99 ayiko loba na biso ete makambo oyo ezalaki na loboko ya mobali eke na loboko ya mwasi oyo ezalaki na loboko ya mwasi eke na loboko ya mobali tango tokumi na le 1er janvier l'an 2000 alobi ete bambula echangeaka mbula na makambo na ye mbula nyonso ezalaka ndenge moko te kasi mbula na makambo na ye bambula nde echangeaka alors nde tango tokumi na l'an 2000 fete elekaki makasi ezalaki makasi po biso nyonso deja
tofungwami tomona kete date oyo nkolo sabota makande yangoyo alo fete wana ezalaki makasi mingi tango tozali kobongisa fete ezalaki dimanche le 21 mai. Alors tata moko ayaki kokutanga ayebisinga ye tembo bino ndenge bozali boye tango nde yangoyo bo lelo ezali dimanche jeudi le 25 mai nkolo sabotami esengeli botuna papa Fumambanza nini ezali kolakisa ete ya solo le 25 mai ezali date oyo nkolo sabotamaka tozalaki na ndako kwa Nzambe na yebisi bambuta au tozalaki bambuta minene tobimaki libanda kati na bambuta wana tata Wanzunga sa tata Samba batata Kwama Dio Marcel Dominique batata Fabien Esanga tobimaki na ndako kwa Nzambe toyaki na residence na place oyo salo tozalaki kobenga te salo rouge tofandaki sika wana totindaki papa Simoka Yombo poeta yebisa papa yaki bambuta bazwaki maloba papa lelo ezali dimanche jeudi le 25 mai Noël bon yebisa biso tolingi toyeba nini ezali kolakisa ete réellement le 25 mai ezali date yo nkolo yo sobotamaka directement na mokolo wana papa lobi boye poete boye bete le 25 mai ezali Noël bobongisa programme samedi le 26 photo dia communion donc makambo ebongisa maki dar communion ezalaka komona ekoumila parfois un mois baza kobongisa biloko ya communion mais wana ezalaki vraiment pampan tango pe tokumaki na date le 25 mai fete monene ezalaki maloba na ye na mokolo ya Noël le 25 mai lobaki ete nani ayebaki ete makambo ya ndenge boye koko salema kasi biso bakosakanela biso bakoloba makambo ebele kasi bolungula lokolo na bino na eskalete kalo 4 ende ko lokono va osiko bakoloba makambo ebele kasi bino bozunga simete bolungula lokolo na eskalete oyo etikali na makasi ya mutu te na makasi ya Nzambe ekosalema kaka donc esengo ezalaki makasi mingi le 26 ezalaki vendredi toliaka communion donc akobanda tango wana papa lobiete communion ya le 25 décembre désormais ekomi le 25 mai kobanda l'an 2000 kino lelo yo toliaka lisusu tosalaka lisusu fete ya décembre te tosalaka fete ya Noël le 25 mai et puis toliaka communion chaque le 20 Noël ya mois de mai. Alors tango makambo ne salamaka vraiment to sepelaki mingi e monana kete esengele suite ya fete ya décembre ezala na Kinshasa kobanda na Kinshasa eke Brazzaville eke Tinangola. Alors tango programme bongisa maki kokuma na Kinshasa papa Fumambanza kendeke na Kinshasa biso totikalaka ndenge totikalaka. Alors mena tango wana mokolo babongisa ke poete basala suite ya fete kuna na Kinshasa vraiment bato bamata ke bele papa Fumambanza zalaki na Senuda tango afande abengi tata Sebus directeur de protocole alobete Sebus est-ce que bato bazako ya pas Sebus alobete papa tango na bimi libanda na somo ezunga plein centre de kei komi plein et pourtant bato bazako ya bazako ganga na nzela Noël kobanga nde salinga papa kasi papa likambo moko na kanisi makambo tata moko na 1958 ayebisaki ngai kuna na Nkamba ayebisaki ngai boye genome ditoko est-ce que oyebake oyo botambola kana yenkolo Yesu soki oyebaka te banda lelo banda koyebete oyo botambola kana ye wana nkolo Yesu nde tango papa Sebusa yebise papa Fumambanza boye papa Fumambanza tuniye tata wana lobaki na yo boye tinga eta papa est-ce que c'est koyo bato bandimi tata Sebusa lobete papa lokola bato bakumi na niveau ya ndenge wana za kolaccepte bandimi deja alobete likambo te
ata basala ndenge nini likambo kake koyebana ata buto yingele tongo kotana. Donc makambo wana ezalaki na l'an 2000 ekendeki Brazzaville ekendeki papa ekendeki pe na Angola. Alors pona ba témoignage tata batantu azwaka journal moko oyo elobelaki Pape Jean-Paul II. Tango azwaki journal wana monaki ete malamu na déplacer na luka place ya kimia pote na tanga journal wana akendeki na premier poste afanda za kutanga journal. Papa Fumambanza utaki na kanweno pona kutala misala. Tango akomaki na premier poste atala tata batantu atuni tata batantu oza kosala nini kuna te papa naza kutanga mukanda wa makambo bakomi na mukanda vraiment papa ya kitoko mingi. Papa atuni balobi nini papa likambo balobi tata Nzambe azali muindo nkolo Yesu azali africain azali na nord ya Angola. Tata batanto bakise boy papa makambo balobi ya kitoko kasi likambo moko babosani olie baloba ka kete nkolo Yesu afande na nkamba me bango balobi ete na nord ya Angola. Papa Fumambanza lobi ete balobi ndenge wana ata basala ndenge nini likambo ekoyeba na kaka wana témoignage mibale ya misatu. Tata Benansilo azalaki directeur de protocole et de cabinet, directeur de cabinet ya papa Fumambanza. Alors azalaki kokoma livre alobaki papa malamu na bandaka kokutuna yo makambo ekomama ndenge papa Fumanlongo akomaka livre ya histoire kimbangisme abebande bosololaka babande kosololaka mokolo mosusu azwaka likanisi papa bozalaki bino misatu bandeko na yo bakei otikali yo moko tango mosusu pe yo kotika biso tokozwa mitune bele yango papa olimbisa ngana na lingi na tuna yo eske papa reyelema yo zali nkolo Yesu. Papa pesa ki réponse te ti pe bakabonaki mais olia fanda amona ki tefona tuna mais fona changer et tuneli alo mokolo mosusu bakutane lisusu alobi na ye papa pasi ya ndenge boye bamonisaki yo na bayuda babumi yo ti liwa ya kuluzu me pona nini ozungaki lisusu. Réponse na ye te ezali faute na ngai te tata lingaki ndenge wana ke na ya lisusu kati na bino yango nini nazali kati na bino. Alors banda tango wana emona na kitewe ye wana nde nkolo Yesu Kristo. Alors témoignage mususu tata moko kombo na ye tata Matumunu Pierre mbuka na ye Ntsala. Alors ayake wana nkamba ezalaki le 12 août soki na bosanite ezalaki mardi ayake pa ya papa Fumambanza ayake kolela Nzala asengaki biloko papa pe apeseke biloko mais avant pese biloko likambo yake na ye alobete papa sangu sikoza koyoka nete yo nkolo Yesu le 25 mai kumi Noël est-ce que réellement ozali nkolo Yesu. Papa Fumambanza lobete bon lelo ezalite yaka jeudi na 10h to solo la bien. Alors maintenant tango sisi koloba ndengo wana pe asenge papa na sana Nzala abenge protocole basi bapesi biloko pe mususu ya mobesu bapesi amemaki. Alors jeudi le 16 août apesi ke promesse tango zako ya awa na 10h papa Fumambanza azali susute azunge sika utaki. Alors moi témoignage mususu ndenge totanga ka Bible nkolo Yesu na koyana ye liboso awa na mokili alobaki boye makamuni oso tango masalamaki bakangaki ye mena lewana ye bamemisaki ekuluzu akufilaki na ndako te me akufilaki na esobe na mwangumba moko babengi ngolongota. Alors avant kufa alobaki te naza na posa ya komela tango bapesie vinu ya ngai tango ameli alobete ekoki akufi pe na ye.
mena sikoyo linne monana kina biso na papa Fumwambanza nkolo Yesu tango ayikata na biso mbala mibale ayebisi papa Mukunza bule oya fandi ete tango nanga yekoki na lingina tika bino na kokufila na ndako te na kokufila na hopitale te papa tuneme papa tosala ndenge nini ese tomemiona Kinshasa papa ndimaki tango papa akote na mutuka bazali kokende bakumi na kiemba papa Fumwambanza oyo afandi awa azalaki pe na yelaka ya tata na ye oyo bayoka na kete mokolo oyo na kokufa malamu yo zala présent alo tango papa Fumwambanza oyo tofandi na ye amonaki ndenge tata na ye akumaki atunie papa na pesa yo mai papa Fumwambanza andimi tango bapesie mai pe akati mutima esika katalaki mutima na ndako te na hopitale te kasi na mwangumba moko babengi kiemba kino lelo elembo ezali donc mwa makambo mingi mazali kolakise te papa dia lunga na kangani ye wana nkolo Yesu Kristo lokola makambo ezali kofungwama papa kopesa beso nzila po ete tobanda koyebisa bamokili papa mwa mokendenge opesi beso na kumba tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci papa Umba olesi biso mingi na makambo itali papa Fumwambanza mbota mana ye le 25 mai okoki kozonga na ye. Merci papa. Ya solo ndenge tofandaki na bapapa muke babandaki koyebisa biso mais papa Mfumalongo papa diangenda kontima na 5 mois tango ba théâtre zali koselema na mbotama na ye la le 22 mars na jeteki tango za kosala théâtre balobiki papa Fumalongo akende kobotama na mai bala moko papa Fumalongo a réagir na botamaka na mai te solo na botamaka na nzela ya mai esika wana pe ezali kino lelo matiti kobotaka te kasi na mikoleko ya ekoyebana esika wana papa Fumalongo talobaka ndenge wana papa dangenda te biso nyonso misato ezala papa Kisolokele ezala papa Fumwambanza bisika na biso esika tobotamaki ezali na mikoleko ya bisika nyonso wana ekoyebana ndenge na centenaire na ye toyaki kolakisa esika oyo papa Fumwambanza botamalaki place ndako ya korali Yerusalemu ezali ndenge mwa ndako wana etongamaka wana ya solo soki mwa ndako wana etikalaki kaka ndenge wana ezali ye moko papa Fumwambanza papa dia lunga na kiangani korali Yerusalemu bazali awa bayibi yango malamu mama Fosine mama Louise na bamisusu na batata pe bayibi yango malamu tango wana bazali kosenga korali Yerusalemu batonga esika po ete bakomelaka pamba te bango nde bapesamelaki tango nyonso tour ya komataka na Yerusalemu po bakokutaka na bamboka ndenge tokomonaka ndako batonga na cave kuna oyo ya suka oyo eza na 3 niveau normalement korali Yerusalemu batongaka yango po ete bango bakomelaka wana bapapa balobi te botongi yango kasi botikela bapaya balalaka kolala kolamuka pasi korali Yerusalemu pasi baye kosenga lisusu po ete batonga susu ndako mosusu papa Fumwambanza balakisi bango esika oyo kabine ezali batongi ndako esili papa Fumwambanza ayebisi bango ete bokokota na ndako wana te ndako wana na jango babiro esalaki bango pasi ndenge esalaki bango pasi ndenge kaka baza na bandako na bango ya matiti wana ale mokolo mosusu bazwi makanisi ete nayebi te bango moko korali Yerusalemu soki bazali awa bakoki koleka kopesa biso témoignage ya likambo yango ndenge bakataka
njete ya safu wana tangu bakati njete ya safu papa mfumo mbanza azalaka ni aho na ndako me bango kuna tangu bazokata njete ya safu mbala moko papa mfumo mbanza telemi bayipsaka yete ye moko atelemi ke kuna ke kogangela bango nani mutatindi bino bokata njete oyo alobi na bango alobaka na bango sima ye kotuna bango bino korale luselemi ndenge boyebi likambo kolo Yesu eske kolo Yesu abotamaka na ndako etongama malamu ya kitoko pe ndako la abotamaka leo no papa kolo Yesu abotamaka na ndako bibwele ndako bibwele zalaka ndenge nini awa na bamboka bamboka ndako matiti siko batata makola oyo bazalaka na tango wana papa donc ndengo zokoloba boyete ndako matiti donc biso yoko sosola siko yeke yo fozala kolo Yesu pamba te mituna soko tuna biso donc ezalika ndako nayo ezalaki awa te ngala lobi ndengwana te ngala lobi ndengwana te ye nazoloba boye korali eluselemi ezali koyeba papa nzupe donc azalaki pembeni wana na banza bakoki koyeba nde esika wana biso pe mituna na biso ngai nalobi ke papa ndenge papa mfumalonga alobelaki ete bisika na bino bobota malaka te na mokolo mosusu aye kotuna ngai vo mwana ndwenga wene na soki oza mwana na mayele mpo na yo nabotaka mange esika nini ngai me ndenge oza kotuna esika wana ondire esika wana yango kaka lobi zala na mayele ayebisinga kaka mayele na yo yango mtu kolakisa yo yango mpe ti mokolo mosusu ye moko aye koloba ngo pwelele alobi ntango nga namataka na mbanza donc ye moko papa mfuma mbanza ntango amataka na mbanza ezalaka na ntina eke akomelaka na ndako matiti njeta manga place payoto wana ezali ndako ya liboso ebandaka wana papa mfuma mbanza ekiti na pembeni ya payote awa na molende na makasi bato ya Brazzaville tata bomba nde bayaki kosalela ye na mise 1 wana ndenge balobaki ete eza kaka papa nkambe kokozala molili te ezosala mwa ndako po ete totya groupe électrogène kasi ndako ya groupe électrogène bongo botyango na chambre do papa oyo banda kokengela groupe électrogène po azalaka na chambre ndenge wana mwa ndako na ye wana etongamaki yango mpona lelo papa biso totelemi wana na makambo papa mfuma mbanza mbotama na ye na le 25 mai mwa moke yango nde toyebi topesi okombo tata mwana mpe molimo santu amen. Merci papa Mbe bajenoyi esengo bien esengo te na ndenge tobandelaki na ndenge papa Mbenza alobi na bambuta bawuti koloba soki kotonga Yerusalemi ezali eza na ntina bien ntina te monene bilaka bien bilaka te tokosala bien tokosala te tokotonga bien tokotonga te tozoya kolala bien tolamuki tokovanda lisusu te temi libele donc baloba na bango tokipe bango tokotala bango te tina ezali etage wana balobeli wana bongo ekomonana bie ekomonana te ekomonana mpona etage wana
classe nango ezali ye moko papa mbenza ayebi bolunge tokomi nango ezali po ete le 22 mars 2018 tosala nini mokolo wana mpe bokoyeba place papa mfuma longo abotama tosala bongo alors komoni bandeko na biso bapaya baye likambo bayeli likambo ya Noel na oyo molimo pese na papa mbenza na papa umba biso nyonso tolobeli na papa nzinga tolobeli likambo ya Noel bazwi yango bazwi te etikali sikoyo bamona ndenge kolekela po ekende mpe mosika donc biso mpe tosepeli mingi ndenge bamisise bayembaka nzemba alongi mokili alongi mpe alongi te bamisise bayembaka nzemba wana alongi mokili wana lelo tosuki wana tinsani batata na bamama haya na tongo bana bagani yake na poko bana bagani batata kema mindele wazali hao wale wapaki wale baka programu na biso kema tata selo kokendo kota tobi kokende kuna te tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen.